fondateur et papi Mavouzi Ndingambote Audio Digital en Paris France. Lissou Gandila, Bana Congo Central, Bana RDC. Bazole le grand Baroba Bibliothèque. Antoine Manfas arrive. Papa na mama balili omingi libota nyoso epere bana matadi balili ozonga Paris France na mawa jili mafuila alili ozonga bana mboka sika balili le biblioteke kende malamo Antoine Mafas arrive. Les cordons Pedro Manzo na Kabinga, Ndingambo de 1, Maman Ange Mbongo na Pointe-Noire. Mawana motema kosanga moto yo linga kanavi. Président Dédé Mabiala. Mawana motema kosanga moto yo linga kanavi. Aki na ye. Yo balila. Aliwande passion. Bana groupe Ndingambo. Aliwande sama. Aliwande passion. Papa na mama balili yo mingi libota nyoso epere bana matadi balili yo songa Paris France na mawa jili mafuila alili yo songa bana mboka sika balili le biblioteke kende malamo Antoine Mafas arrive. Antoine et Nakimia.